Biso Moïse Mbiye na Eliane tosala eloko te. Ayebisa biso Mike Kalambai na Zawadi tosala eloko te. Ayebisa biso nani su Papa Kas na 15 bana. Aloba na biso ndenge na soki royaume wana. Et puis eloko aloba ngo na télévision, bakonzi bazoyoka. Bobi oza na mboka pene eza na nini, bofo obenga ye, botuna ye pourquoi koloba ndenge wana. Est ce que eza malamu ndenge wana? Voilà, est ce que eza malamu wana? Maître Tshoura Mboma, maître Tshoura, tokota mwa moke, tokima mamba na politique. Point de vue nao par rapport à la première dame, elle mérite? Première dame asali nini? Elle mérite être là en tant que première dame? Non, première dame aza mwasi ya président. Et puis ntango biso tosalaka élection. Non, je parle de premier ministre. Premier ministre. Ah, premier ministre, na bosani. Po première dame toyelelaka premier ministre, toyelelaka nde mobali. Mobali nde ayeli biso mwasi na ye. Azalaka nde na place te na Congo, mais biso tokomisaka mama Olive salela ngai, mama Denise salela ngai. Ok, baza na premier ministre mwasi wana aza na bino bolobaki de père et de mère. Sikoyo motu wana aza de père et de mère te, mama wana naza problème na mama te, mais aza congolaise mpenza te. Papa ne mundibo, aza mundele, aza milâtre nde obuta aza kobenga mokongo par mobali na ye. Mobali nde aza mokongo. Papa ne, mama ne auti olobi Kabulo, ministre ya sport ya lokuta oyo akenda kokanga na mama ne foto te. Ye lokuta, asala eloko te, bila zéro. Apesi nini na sport? Babi ale mbongo ya wapi? Amemi mwasi na bana na babeau-fils, akesala tournoi féminine dénommé Mama Kisalo. Tala baflatter ndeko ozomona wapi neti awa na poto kao tournoi dénommé Mama Macron. Ah, euta wapi? Okende kuna te. Mama, nalobi boye, mwasi wana aza d'abord congolais de père et de mère te. Dede ndenge mboka na biso eza na badéfis boye, toza na besoin ya mwasi pena nano te. Fo ozala mobali moko aza fort, parce que este na baatante ezali eza fort. Ngai na cadre ya kimwasi, soki batie mpo na fantaisie nde batie wana, c'est bon. Toza so na mwasi moko, commandant Mimi. Commandant Mimi, mama Mimi nakomelaki ye. Je pense aza ana, c'est que si on peut faire une émission. Ouais, aza, batie ye ata commandant mpe ya ville lokola bango balingi basi. Batie premier ministre mwasi, commandant ya ville. Akoma général te. Akoma asika batia bongo premier ministre akomi général, akoma te. Général amosaka oyebi te, moko to mibale. Baza na bango, mais bazali na bafonction te. Bazali général, vraiment général. Baza, mais baza na fonction te. Mais sikoyo batia nanu ya mwasi oyo aza colonel, bakomise général lokola bango balingi premier ministre azala mwasi. Bien, mama wana Judith, bazwi mpe commandant ville, bapesi ye mwasi, baluki gouverneur, bapesi mwasi. Mboka ezala gouverneur, totana bamama nde bakosala mboka, mpo mibali baéchoué, c'est bien. Ok, voilà, pour mibali baéchoué. Voilà, maître Tshoura Mboma, affaire Zena, point de vue na yo? Affaire Zena, en tout cas na asengi mama Denise. Eyake mosika, mama Denise angani te. Basaki ya Hermès ba 30 000. Mama Denise, rôle ne eza 50 000. Basaki ne eza ya basaki oyo baKardashian bamemaka ba 150. Hermès oyo ezalaka ma ya ba 150. Ozofunda ye, tika ye. Bachaussure ya ba 40 000. Bino batunaka bino question te. Salaire ne ezalaka combien? Aza na salaire ni? Aza na salaire te, azoliaka mbongo mboka. Congo so oza ministre, oza ministre mobali, aza ministre mwasi. Déjà mobali na ayebi salaire na ye te, mais bazosomba basaki ya combien? C'est que eza détournement. Po mwasi ayebi salaire, mobali ayebi salaire na ye te, mais bazosomba biloko ba 1 million banini, c'est que eza détournement. Donc je crois que, en tout cas, Zena aza leki na biso, tolingi ye mingi. Nazopesa eloko moko awa epa na yo. Boza na poto, boza na Europe, boza na États-Unis, banque nyonso tu ozalaka nango, Gloria Olangi, soki okeye oke tuna bango nini: assurance décès, assurance rapatriement, eza 13 € na babanque nyonso. Omonaka bamisu 9 €, bamisu 13 €, bamisu eza, mais elekaka 20 € te. Soki okufi, makambo te o mama Denise esalela ngai, mama ne banque wana moto ekokunda yo. Soki olobi bakokunda yo na Kisasa, banque wana moto ekozwa corps na yo, elongoli, etie na avion, bake kunda osu ntina Kisasa. Mbongo etikali, bapesi bana na yo. Ke na banque nokende otuna. Eza na poto, banque nyonso ezali, eza moins cher, mais eleki mpe même 10 €, assurance décès na assurance ya rapatriement. Congolais atalaka yango te. Kaka komela masanga na Château Rouge ya rouge wana, akangi yango journal na Gare du Midi, partout oketala makambo ya sere. Sere na biso Zena aza na mokanda. Je crois que bacomédien toza na deka, toza nango apart ye, toza sur na Gabi Kiwaka. Gabi Kiwaka asala AVC likolo ya pasteur. Pasteur akuta pasteur likolo ya mwasi na ye, na pasteur akosaki aza pasteur, batrafiquant spirituel. Yango nalobaki Jeff Fonge, vraiment pardon, ke notala nanu famille wana, mama Swaz, boke otala nanu Gabi wana, boyeba eta na ye, après tomeka koagir. Vraiment, tala makambo wana bapasteur. Est ce que okosala pene moto aza na Nzambe akosala moninga boye? Donc okomisi moninga boye parce que Gloria, moto mosusu akokuta mwasi na mobali, omona atelemi mwasi na moto ake na ye. Mosusu omona aye na ye, azwi mpe mbeli, atoboli mwasi, atoboli na mobali, asali badégâts, ake abibomi. Mosusu mpe akoya wana, ntango amoni kaka boye, liboko elembi, likolo elembi. Voilà, bafrère yango omoni, bafrère oyo basali makambo ebele, tomoni ya makambo oyo. Zena aza leki na biso. Je crois que bacomédien. So basangisi mbongo bango, so ata 30 30 30 na bango nyonso, bazela te ekoma grave, parce que Zena azalaki na libala na ye. Kobala comédien onde ekoma pasi. Yo mobali os'engageaki déjà na ndeko na mwasi, na ndeko na biso ya mwasi ya comédien, oza na besoin otala passé na ye te. Oso ondimaki ye. Namoni mosusu pa autobala nani, Domaze abali lisusu, aremarier. En tout cas, mbote mingi. Ofanda na libala, owumela. Mobali ana azwi yo, lobi ya koloba suto azalaki moto ya théâtre, ezalaki boye, ekoma makambo ebele te. Bozokende kotraiter mwana wana aza lesbienne, tout ça partout. Bana bakoma balesbienne mpo na comportement na bino asali te. Bamibali ya poto, mobali abimaka, autaka mosala 5 heures, azali kozonga ndako 3 heures, 4 heures. Baloba te. Mwana wana lelo oyo, il faut tosalisa ye. Pourquoi faut tosalisa Zena? Parce que epa mundele bongo akokende pele bomoni amituti na métro, lelo mpe akokende na erreur, atelemi, akufi. Lelo atokomisa mbongo ebele, Lelo mpe akofanda, omona kaka bu ameli eloko mwa, akufi na elobi na ntongo. Bolamuki, bomoni bosangi mwana mwasi wana oyo aza kosala théâtre, asepelisa bato, asalama. Pour ça seulement, bato baza na mbongo, bandeko bazalaka na mbongo, toyoka babwakaka bwakaka bato ya mbongo. C'est le moment ya koinvestir na likambo oyo. Bopesa ye ne fût-ce que place akovanda. Azangi mokanda te. Bokoloba non, ifa asala, aza na maboko mibale. Oui, asalaka, mais aza incapable. Non, aza incapable ya bafiche de paye na ye epesa ye ndako. Toyebi na poto ndenge ezalaka, il faut gonfler. Makambo ezalaka ebele. Oyo azoloba, ayi kuta aza na chance ya koloba ngo na télévision. Leki na nga Zela, oza na soutien na ngai, on fera le nécessaire. Et puis bandeko bayoki mbela oyo, bolinga te lobi ekóma lokola Jani mpo boya kosala makambo lere yango. Ndeko azolela ya mwasi, toaider ye aluka ata chambre kote sele oyo azalaka kuna na Masipa leso. Te, azalaki na chambre. Yo makambo asele ndenge olandaka mbangu wana, otumbola ye kota Masipa leso, otumbola sele. Kasi ye ntango ayaki, azalaki kuna ta baofinga ye wana. Lelo azwa 10 ans, bakofinga sele oyo amataka ba erreur, mais lelo tala niveau. Donc mpona kolakisa bino ke donc baaider Zena la guerrière vraiment azwa. Nazosenga na Anse Luzolo, la duchesse, nani de Londres, Afo Firenze, bamolai badefo, bango nyonso wana, boluka solution plus vite, parce que eza corporation na bino, eza section na bino. Ndenge tolobaka, botika yango mpe polaka boye te, parce que c'est pas bien. Boza na bamilio te, boza na baposition ya bien. Tolobi te bozwa ye, botya ye na ndako na ye te, po bino po bazoluke makangu te. Aza na besoin avanda na ndako ya motu te, aza na besoin azwa esika na ye avanda. Mwana aza mosika, ye aza mosika. Tozoloba lelo boye, melo bokomona lelo mpe ekomi autrement, akozwa mpe dépression. Omoi elobi akoti hôpital, bozokende koluka makambo mosusu ole to akize ye. Toloba nyonso, oloba tosala secours. Mpo na nini mondele asala Secours populaire? Mpo na sini asala Resto du Cœur? Mpo ayebi. Yokanisi baclochard mosusu tomona na balabala oyo, ce sont des Français et des Françaises, hein? Mais kaka baproblème badivorce nde tie bango na balabala. Ndeko na bino mwasi, ntango azoloba boye, Sena, moi je crois même nga, ntango nayokaki na ndako cri d'alarme na ye, leki na ngai, esalaki nga mpasi. Bamofingi aoloba na kwiti. Mwasi moko na Bible, eh? Omoni bato bazoloba bafinge na kwiti wana. Balangwaki, ameli masanga. Balanda ngai bien. Bato bazolo po bango so bazalaka bachrétien, dimanche bakenda kotonda na pantin, bazolembisaka bameko kuna na pantin. Bango wana basi yango bafingaka bato. Eza na mwasi moko, mama na Samuel. Mama na Samuel aza kobota te. Ayaka na église chaque jour, ntongo, midi, pokwa na temple. Mokolo mosusu aye, azolela, akomi na suka, akomi olela. Babenga basoupirs expiable wana, expiable belongo motema bautilisaka wana na Bible. Aosaka Eli le prophète aye koyesa bi: "Me yo, ti mokolo nini bakwiti na yo ekosila te?" Me mama wana azolela mwana na ye. Nalangwi te. Namelaka masanga te. Petilaka so mbote botanga mwa Bible na yo, petilaka kopi mosika nga Nzambe apambola petilaka te, nasepeli. Likolo ya sentiment na yo, obengi nga moto masumu e, maître Turako. Ya solo, ndoka ndenge makambo ezalaka. Peti, nasepeli. Oyoki mwasi ndenge alobaki na ye: "Kwiti te, me na ye nde kolela mpasi ya motema na nga." Lelo bozomona mwana azoloba boloba aza na kwiti, me boyebi oyo esalaka mpasi na motema te. Bible elobi: "Ce qui frappe le cœur de l'homme est oyo azo endurer, oyo azosouffrir." Boyebi te, bozoloba kaka mibali boyebi mibali kobe bazonyokola basi na bandako awa. Basi ebele bazokufa silence, hein? Basi ebele baza à l'état légume na makambo oyo. Koma mobali, ata boza na bapona dabo, yo oza mobali ya ndenge nini? Boswani kaka na mwasi, okebenga mama na bino, okebenga bandeko na yo, okosi mpona nini? Mobali ya ndenge wana, non, mobali azalaka bongo te. Mais non, mobali aza motu, soki mwasi boza na pona mwasi, telema lokola mobali. Na mibali ya poto, maître Tour, eza problème nini? Baza na songisongi makasi, bamibali ya poto, bamibali te. Bafanda na baexotique. Ah, yo ozomona na moto akenda kokanga exotique, awuti mosala. Awuti na ntongo ti 18 heures, 20 heures, asisi mosala, akesi na exotique ti 0 heure. Ye moto akokanga exotique. Na kati exotique wana, moto akopesa solution aza te. Exotique wana eza esika ezoboma mabala na Poto. Je suis intégré, asala 30 ans na Poto, abengango intégration. Aza ta na camarade malobaka français ata 10 heures du temps, intégré yango wani. Tuna ye, asala 10 ans wana, aza ta na balabala oyo batya kombo na ye. Naza na stade. Naza na station. Nazoloba na yo ke tuna ye, moto alobaka asala 10 ans wana, soki atata na camarade mwa mondele balobaka ne français 5 heures du temps. Ce sont des aventures, mama. Bamibali wana bakendaka na exotique ntongo, midi, pokwa. Bango nde mama, nazoloba question. Exotique nyonso to eza na France awa, eza na Belgique, esika mabala bato ezokufa eza exotique. Soki omoni kaka mobali no akendaka na exotique, observe ye, omona bando obeba, parce que kuna la plupart baza kuna baza badivorce, bato babala te, mabala ekufa bango. Na exotique nyonso eza na France? Tout, la plupart eza kermesse, esika bato aya kokutana wana, bato bakoboma mabala, bato oyo baza na mibasi te, bato oyo basi basala basi baproblème, bakoma kokosa bavictime. Soki aye kuna kaka, soki mwasi abengi ata: "Alo, oza wapi?" "Biso boye te, ozopesa ete." Abenga na ye, moto wana azoloba benga na ye. So bosisi wana, ye aza bamosusu na place aolala te. C'est l'erreur. Nazoloba mpo bandeko congolais azolandanga: "Oh, maître Tshoura Mboma, ozobwaka code ya Poto." Tika naloba boye mpo bolekisi bapapa. Comment expliquer yo mobali mobimba ovandaka na exotique, on dirait ndako na yo mosusu plus loin? Soki azolia na exotique, one na ndako nde balambaka te. Ayebi na bagu mbuta lombi, tia nano nini wana otiaka wana. Oh, mais comment expliquer mobali boye okobeti ata mbata te? Gloire, mobali ayebi banganda nyonso na basupu na bango. Soki ezalaka nini na stress? Koloka. Mosusu arépondre ndako molunge. Mais nabi soki ozwi obali mwasi, ndako ekoma molunge ndenge oza na bana. O mundele ya bafo otambolaka. Mundele me uti deja mosala, otamboli te. Soki oye na ndako, ovanda, kita na se. Lokuta, bakoma makasi na baportable. Omoni asa uti mosala, akoti na voiture na se. So omoni akotaka 20 heures, ezwi kaka 20 minutes, kita na se, okute na voiture kaka. Ozosola na banani? Ozoluka nini? Oza nde na mwasi ya kitoko, bapesa yo mwasi ya kitoko ndenge na boteli yo bana bie oyo eza koloka te na bapapa congolais oyo. Siko kisongisongi ya mibali ya baexotique, maître Tshoura. Mama, exotique eboyi mabala ebele, même na Bruxelles, même na Londres, même na, donc partout esika bacongolais bazalaka na exotique, libala bato ewumelaka te. Parce que kuna moto ya malamu azalaka te. Kuna eza kaka conseil: boma libala, benga na ye. Wana mwasi exotique. Mabe exotique, benga na ye, po bati balango deja baza su boye te. Kuna baspécialiste ya kobengana bato mabala. Mpe Kobenganisa badefa bato. Masanga wa oma moto ana exotique abi adefa na biloko olia, moto adefa biloko olia. Mama, bacongolais basilisi nga bapile. Non. Okoconseiller bato ya ndenge wana ndenge nini? C'est Ndeko na ngai, quand on dit l'intégration, ce n'est pas kaka otelemi na molongo mpona kosomba lipa obe na banque nde otiaka molongo. C'est C'est ça. partout. C'est ça. Awa toza na bana te, toza na mama le mwa te. Outi obota lelo, lobi okendaki rendez-vous. Ah oui. Ese nakisa tokosala yango. Eh, kino rendez-vous ezalaka un mois, mais awa ka jour oboti ayo, obandi kana ntango obimisi ka mwana matina to bandi. Mama leki asa azwaki mwana, batata mwasi kuna, yo oza, mais awa yo moko, excuse, tata mwasi, mama leki, tu Koko, nyonso yo. Sikoyo yo mobali, soki mwasi aza mama leki tututu boye, yo sikoyo oza nani? Voilà l'erreur, mama Gloria. Yango no mwasi oza na mobali no na ndako, mama ozolanda ngai, eza te kozomvuka ye, mais pesa ye instruction avec douceur: "Papa, bato basala exotique oyo bakenda mosika te." Nazoloba, nayebi prof, je connais les conséquences. Soki otie tembe, Gloria, moko mosusu ozwaka caméra cache, elobaka bakobanga mpo soki olobi boye: kende kaka na baexotique oyo nyonso ezali na Saint Denis awa, kende oyo eza côté ya Château Rouge, kende na ba Cergy Pontoise, kota banini kuna, ba Villeneuve Saint Georges, kende, kende, kende même na Bruxelles wana, okokuta bato tu baza wana, la plupart bango tu babebisa mabaya na bango. Bakoselaka basi, parce que mwasi moko akosupporte te mobali abimaka vendredi, aye kozonga lundi. Ata yo moko, bana, ntango okotaka, bana basi balali, obimi, bana baza na pongi, donc oyebi. Babengana mpe na bate yaya position, nga naza déjà awa. Bongo mare alongwa wana di aye eloko nini di, mais omona mpe mwasi wana moto apesi ye mokanda. Ozomona eza pasi ya bozosouffrir, eh. Oyebi lelo ntango nakoloba, balondaka ndako: "Ah, Tshoura baluki." Nalobaka deja, nakotelaka deja bamama mpo nayebi conséquence. Bazosala mabe, bamibali bazoboma basi ebele en petit fait. Mama, na biso ya kosakana te. Évidemment basi baza na baerreur na bango, mais Gloria, basi bazosubir na mboka. Ozomona basi bazosala boye, ozotala pena ete tata moko abengi ngai, mama moko abengi ngai, abota na mobali bana 4, baza na abengisi mwasi na Poto, mwasi aye, baboti ne bana 3, baza na problème ya mikanda. Mwasi wana ndima mobali wana adéclarer bana na mosusu, abelela epa moto mosusu. Mobali wana amelaka masanga ntongo, midi, poko, apesa Exotique. Na exotique, mais bango balalaka na foyer. Oh. Mwasi wana alobi: "Mama, papa, bazoluka bapesa biso ndako, ngai nazosala, naosala makambo ebeleebele, ya kaka lia kaka ata avant nakwiti boye." Mama abimisaka bitumba na foyer. Nazoloba minute oyo, foyer décide babengana mwasi na bana misato na soulard libanda. Est ce que mobali ya ndenge wana aza malamu? Est ce que mwasi ya ndenge wana, mobali ya ndenge wana, omoni mpe azotambola na esotika, bazaka calme, alati maneti na vie claire bien, mais bandi, un bandit. Maître Tura Mboma. Bebe Lingo. Maître Tura Bominga. Babandi. Ah! Baza na pitié te. Soki azofinga mwasi awa, akobango te, même bafamille, mwasi azofinga. Équipe ya commune te. Te, ezokipe te, ezokipe te, mama. Gombe basalaka bongo. Ekipaka komi awa, bempoli kutu ya plupart. Oyebi biso na ndenge mabe te, bana Ntyango, bana Mwamba, bana Lukunga, bana Plateau, bato baza na comportement na bango. Mais mama, awa na Poto toyebaka te, bato yango nyonso nde babima kaka na Gombe. Ezokipe te, impolitesse wana. Mama, nalobi okomaka nanu kofinga mama mwasi na yo mpe papa mwasi no, okomi kuna ndenge nini? Mwasi na yo tosala boye mpo napusa bango makanisi mosika, mpo babaka mayele moke. Bandeko na nga, surtout bamaître, surtout biso boye, encore mwa 130 kilo boye, azolanda nga na ndako. Mwasi, mama wana moto abotela yo mwana, mwasi oyo olalaka nde na mbetu, mwasi wana aboteli yo bana, alambelako biloko. Sikoyo okomi ntina niveau ofinga mama, nde okomi kuna ndenge nini? Yebisaka kaka raisonnement na nga bomoto boye, mpo bato bakasa basportif baraisonnaka te. Okomi kuna ndenge nini ofinga mama mwasi na yo? Obeti ata mwasi na yo, tala zone ozali na place okomeli. Maître Moto, eza manque ya classe te? Eza classe. Manque ya classe. Gloria. Po moto akóma na exotique, avanda, atongaka mwasi ne na ndako na exotique, afingaka mama mwasi na ye to mwasi na ye, seke eza kozanga éducation. Mais eza soki boboti na mwasi eke esimbi te, mais aza ennemi no te. Te, mosusu mpo aza na mwasi na ndako, makende otongi na exotique. Mais déjà exotique wana, yango na so mabala nyonso ekufi na Poto, surtout na France awa, na Belgique, na Allemagne, na lo exotique wana ozokende moto mabe. Obi lit conjugal, mpo ani Bible elobaka eza excepté, parce que faut kobomba lit conjugal. Bato kasala lit conjugal eza kaka tolalaka na mbetu na butu. Ndako mobimba wana spirituellement c'est un lit, parce que c'est un temple. Tala, nakoloba likambo so ekochoquer bato. Omoni mwasi, mobali ayebaka mwasi omonaka nde omonaka wana, yokanisi ndenge bino bola ere bosalaka makambo so ezaka par amour. Mutu moko asolisaka yo te, olambeli ye, oke na mbetu kuna, azosala lokola soda, eka nongwa na bilamba, olongwe mpe bilamba, asali makambo, asali na minita kotanga, alali na ye lokola soda. Siko moto ya ndenge wana otala pena boye, omoni bino otalaka po basi bala compliqué. Omona yo olali, omona ye mo olamuki, okuti azotala. Siko azotala bime, moto nakolekanisa na pongi te, basa mabe, akozwa même meli obe nzeta, fo okembala moko libela, eyule eyule. Et puis impoli, mais monoko, mais soki otali ndenge alalaka, onde moto ya ndoki. Non, c'est bizarre, mama, faut kochanger. Bamibali wana exotique oyo kotonga mwasi na yo ya ndako, oyo kotonga mama bana no, eza na sens te. Kufa nango na motema, kufa un homme aza moto akufaka na makambo na motema. Tala, yango na felisaka bino basi, eh. Basi mwasi mpena kozala aza na ndako ya libala, abota mwana moko aza ya mobali wana te, mosusu akufa mpe na secret wana, aloba te. Kote namonaka basi baza, il faut banga basi, faut banga basi. Okaka mwasi, obengaka mwasi wana, obanga ye mama. Et puis natunaka bino basi, bozala ndeni? Nzambe asala bino ndeni? Mpo ere mo bozala lokola ndembi, ere mo lokola madesu, ere mo lokola soso. Koma place nazokende. Parce que ntango bakoma femme, bakoma femme, batanga yango femme. Yango nazolo bozaka, Nzambe asala bino ndenge? Nde asala mwasi, maître Tshoko, nzela Nzambe alinga moto acomprendre te. Tanga moto akondima même azemi 9 mois akebota, mais yo mobali so okimi ka mbangu ya une semaine awa, okomela pema. Bozofinga mwasi. Nzambe aza kosala mutu, atie mabele, afuli, moto abimi. Nzambe abi te na osasumaka mwana te, mwasi akomi complice na ngai. Babengi yango appareil ya procréation. Azwi mpena mutu, bakomosala na libumu ya Gloria, abimiseli yo mutu. Yo oye kaka na baventure no, ndenge omesana na bakanda na yo, yo otie semi, mutu moko abimi na nzoto ya mwasi wana, atelemi boye. Mais faut banga mutu wana te. Il faut banga baza, boza bato moko Nzambe asala bino te. Yango natuni, bozaka lokola mponga. Namoni yango, camarade na nga moko kandi ya sportif, alingaka mwasi na ye trop, asekisi nga mabe. Donc baza na mwasi na oyo, bauti na bango na mbetu, basakali makambo nyonso tu, mais ntango mwasi ake sukola, aye kodonke lisu na kikoso, aye kodonke lisu na salle de bain. Yango oyo basala bino ndeni? Nous sommes arrivés à la fin. Merci, Maître Toura. Maître Toura, tu la souka ma part. Te, basala bino na gwa libela, bwa danger, obana bino. Nzambe asala bino na gwa libela. Eh, bwa terrible. Oh! Po omona ata boti bana ebele, mais aza kaka na mwa ndenge na ye moko. Corneli Munongo, Maître Toura. Ah, Faya Basket. Salade tenant de titre. Oka mete na chura te. Ah, Faya mete na chura. Moi ça la gone. Basale na gwa libela. Mais Gloria koma okomi moto c'est pour comprendre. Boza combo phénomène moko bizarre. Parce qu'on est bâti boza banani, boza banani. Kandolo biala. Ah, te. Tanga meyebi bino. Merci mingi na bandeko so balandi nga bokomelaka na se. Natangaka ba commentaire nyonso. Merci mingi na Carmel et Carmelia, mes jumelles que j'aime tant. Christivie Mboma dit Miss Univers. Il y a Melvin Mboma, Bois Noir, aîné de la famille. Et il y a Denicia, celle-là, c'est la plus belle. Et puis Blessing. Merci mingi na Espace Dina Bikembo, Espace Dina Bikembo na Parc Virunga na Sarcelles. Musika sika zobeta kuna mikolo asali wenge musika kuna. So boke kuna bokolia ntaba bokobina makambo ndenge bolingi. Merci mingi na Sayo Basende, na Nelson Yandele, Isa Basende ya Fada Basende, Flore Yenga, Mama Gucci, Mama Balenciaga, Mami Kingwai e Chele, Die Malela, Francis Biba, Mams Mama Bag, Proms Immobilier Construction, PTP, Michel-Ange Mbala na Bordeaux. Soko olingi osomba lupangu, olingi batekela yo lupangu, keba na ba chef coutumier, keba na bisomba somba, bango bakosombela yo, baconstruire yo ndenge olingi awa na Poto tina Kisasa. Soko obetika Proms Immobilier Construction BTP, Michel-Ange Mbala kobima wana. Bati Service, merci mingi na yo place ozali, merci mingi na Bati Service PDG na biso ya Bati Service. Et puis Banque Mondiale, Jean-Claude Mabanzo, il a dit, il a fait. Banque Mondiale, ba komiselo na Suisse, adefisaka Banque Mondiale. Ah, adefisaka Banque Mondiale. Banque Mondiale mikolo baza boye na choisi Matata. Ange adorable. Ah, Banque Mondiale, Jean-Claude Mabanzo. Côte à côte, mikolo na choisi Matata. Na sepeli. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin. Le véritable code de Nicky Aouli, je te salue. À Jojo Ngonda, respect à toi. Je te salue, merci à Jezola, mon agence privée Ordi, Paris 20e, merci à Vianney Yalemba, je te salue. Bienvenue Ngoy derrière la caméra, Fire Basket, Guy Basket, Chango Basket, Héritier Basket. Pourquoi pas aussi à Choisi Matata, Ange Adorable, Papi Kayembele Boss, Blanchard Kabanga, merci beaucoup na Jimmy Chimanga. Porte de la Chapelle. Azoko ka succès, tazo si ça va na famille. Ah, comment bon baba? Eh, azo baba tout fort. On a Jimmy. Eh. Yo moni Congolais ko ka succès. Merci beaucoup à tous les vrais de Glo Lang, je vous aime tellement beaucoup. Quand on est Munongo. Oyo Kanate, Enini, Salade Tena de titre, merci à toi Lydia Kankou, Christelle Kabea, Mobutu, respect à toi, tous les vrais de Glo Lang, je vous aime tellement beaucoup. Aimez, partagez, vous ne serez jamais déçus. Deuxième partie, prochainement avec Maître Tchourambo, on va parler plusieurs choses. Ba garçon exotique, bon qui conseil, ba exotique. Maître Tchourambo, bye bye.